Nanga ezali cope ya Corneille Nanga na Kabila. Okay. Kabila ayebisaki Nanga boye. Luka azolinga nomme ba mandataire. Est-ce que FCC ozala d'accord? Eloko bango nde baoluka yango wana. FCC bo bakasi ba négociation so babenga cash eza likambo mandataire public. Cash babi tokoya na te mpo bazozela dernier coup de sifflet. Nous irons aux élections. Kondima yango ekomaki lokola mwa singa na kingo mpo na Kabila. Kabila bi ah bato faki baboyikote moko déjà asa ndimi. Lokola bato bandimi tokomi bloqué et puis parti moko eza parti historique. 37 ans d'élite ya facile te. Que dois-je faire? Nanga yaka. Soki moto oyo mpo nayebi ka organique ya Shadary, mpo Shadary aza na eloko tayaki ndakala. Fayulu mpe nde natiaki lokola dauphin na nga kuna Fayulu mpo akoka te. Te ye azolinga asangisa. Ye nani? En qualité de nani? En qualité de nani? Alinga asangisa FCC na. Soki aza coordonnateur ya FFC kuna. Batika na complexe scolaire kinga kati na bango. Comment est-ce que ennemi oyo aza congolais? Ah nga nayebi te, nga nayebi te, nayebi te. Baza bato oyo baolukaka mboka ezala na epela moto. Mbote mingi balandi ya RT Congo bisika bozali na tombeli bino vraiment mokolo elamu mpe kwa elamu bisika bofandi na bitando na bino mpona kolanda émission na bino RD Congo oyo elobelaka bino toujours bosolo se bosolo oyo esengi na kati ya bayi politiko. Lelo toza na ndeko na biso moko mwana mboka Elonga, tokomeka mpe kosola mokie toyeba résultat ya 1 an le 24 le 25 eleki. Le président Fatshi a se présenté te na stade de Martyrs comme Jean Kabundu asengaki na population samedi passé ke tokutana na stade, croyant que le président Fatshi Tshilombo a se présenter, a se présenter te bino moko na bilili bomoni relation ya population. On ne sait pas qu'est-ce qui se passe réellement. Et Maman Janine qui déclare il y a le problème de M. Shadary. Ensemble na mwana mboka Elonga, on va essayer ya komeka kosolola yango na kati ya émission na bino oyo tobengi RD Congo na biso kati na bosolo na politiki. Mbote mwana mboka Elonga. Mbote madame Wetch na biso. Ouais. Boni. Non, Dieu fait grâce, kimi ezali ndeka na lobaka uta Fatshi azwa bokonzi. Insécurité kima nango na monde, na monde ya presse. Ndenge kala tomandaki komona bato bakazaka bazali kolatelaka biso mpona kokanga bajournaliste na bacameraman. Mais aujourd'hui la liberté de la presse eya parce que le vrai Congolais nde azali kosome ya mboka. Et puis kimia ezali à part kaka banzala ezali kobeta bacongolais po badongolo miso batiki mboka te. Badongolo miso batiki mboka te, olobi kimia eza na mboka, insécurité esila, mais insécurité eza makasi kuluna partout, bazokata bazoboma, bauti komenacer, c'est pas vraiment le d'autres sujet ma bamenacer mpe avocat ya dossier Eliane avec pasteur Moïse Mbiye, mais yo lobi sécurité eza na mboka. Oui, même soki okende États-Unis, pays oyo asécurisaka mboka na ye na niveau ya baterritoire na ye makasi, omonaki bacrime esalemaka. Omoni aussi longtemps ozovivre na terre oyo Satan azali, azopromettre oke mabe ekokisama ekozala kaka. Mais au moins par rapport ya dose na taux ya insécurité oyo Kabila atikelaki biso na mboka, Tshilombo l'espace ya un mois asi a récupéré baterritoire ebele na niveau ya Beni, Butembo. Lelo oyo tobetaka lisolo ya ANRT, mais yo est ce que okoki koimagine moto azali na kati ya service ya renseignement, nkombo na ye eyebana, elongi na ye bato bayeba yango, se oza so ya service ya renseignement te? Ozomona nde toyebaki bakalev Mutond azalaki numéro 1 ya ANR. Déjà moto ya ANR soki ayebani, moyen bato babimisa basekele mosusu ekozala te, bazobanga bato ya ANR bango yeyo. Moto ya service secret abombanaka, mais na mboka Kabila bayebanaki, c'est parce que il y avait l'insécurité. Mais actuellement avec Tshilombo oyo azali tata ya tata ekolo Congo, en tout cas petit à petit tozo avancer vers le bon. Voilà, un an ya pouvoir ya président esekokaki. Samedi tozalaki epa Jacques Kabund na siège ya UDPS. Population oyo basengaki bakokaki kosenga mpe koloba, mais la population a demandé soki tokutana na stade et puis tokutanaki. Le président Fatshi a se présentaki te, pourquoi? Il y a plusieurs raisons. D'abord, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est une institution. Et c'est quoi liboso ba yimoka fo bazwa mwa bososo to pe bayeba yango. Un président de la République okoki kobenga ye te ke président lobi tona posa kokutana no momi lobi boye. Mais Kabund aza secrétaire général ya UDPS quand même. Non, Papa Elonga. Le président Kabouya aza secrétaire général. Kabund azali président AI ya UDPS. En fait, soki Secrétaire général ya UDPS apermettraki na peuple congolais oyo bazali na kati ya adhésion ya UDPS ke bakende kokutana na mokolo ya martyr oyo esengaki le 26 wana, ezalaki le 24 ya alternance, fête alternance ataki batindi ntango le 26. Soki esengaki, asengaki bango bakende, parce que ye mpe abandaki koyoka ke mokolo wana peuple congolais akokende kokutana na mokonzi na bango, surtout mingimingi Bakinois, babeta mpenza masolo ndenge Fatshi asali yango na bitando nyonso to mpe na bikolo mosusu. Mais esali que mokonzi ya mboka, sur le plan, bon, en fait, d'une manière officielle, le président de la République n'avait pas su, soit il n'était pas informé de cela. Bakomelaki ye mokanda te, parce que en réalité, mpona koinviter président de la République, il faut bokoma 2 mois avant eye ata na calendrier na ye, na agenda na ye, soki ekopermettre. Mais tolali, tolamuki kaka boye: non, en tout cas président Fatshi akozala na Bakinois. Ezalaki contre société civile. Ye moko le président n'a pas vraiment, azalaki vraiment na intention ya kocélébrer un an na ye ya pouvoir te. Alobaki akocélébrer ya kosala feti ndenge ntango Congolais azolia te. Akosala feti ndenge nini ntango Barwandais batiki nanu kooccuper mboka oyo te? Akosala feti ndenge nini ntango oyo coalition FCC CACH ezosimba te? Là, tu es le même avis que avec moi que crise eza amour. Crise, bacrise eza na niveau ebele. Crise na niveau nini, na domaine? Non, tout le, sur le plan domaine, sur la ligne, oh, dans quatre assemblées, il y a les crises, sur la vie sociale, crise, c'est un peu partout, papa Elonga. Moto avivre na crise akoza le roi. Oh. D'accord. Problème ezali, il faut kopesa Fatshi temps. Asali kaka un an, mais na un an na ye, il y a eu des signaux forts oyo ezolakisa ke c'est une personne qui a la bonne volonté et il a la capacité de faire quelque chose, sauf que la politique, ndenge tolobaka na verbe ke mosapi moko ekoki jamais kosukola elongi. Voilà pourquoi azali moto oyo aza koprôner plus unité, nde asengaki unité na cohésion nationale esalema mpona koluka kopromouvoir pays. Mais le mal aneke bandoki ya lobi, Fatshi akomisaki bango bami ya lelo, croyant ke baa bavrai Congolais, bakobongwana. Mais lokola baliaki ndoki mpo babongwana te, nde omoni kaka ti lelo mabe ezali. Voilà, mwana mboka Elonga, dossier ya monsieur Shadary oyo azalaki ex ministre, ministre ya Intérieur, na Marcelo bakitie na avion, asiliki, commence à insulter la fille que j'ai oublié le nom, bazotangatanga nkombo na ye par rapport à usage de faux. Est ce que on monsieur comme Shadary akotambola na usage de faux? Oui, po bakisaki mpo wani problème eza nini? Omoni bato loka ba Emmanuel Shadary, ce sont des gens oyo Nzambe aza bolingo, aboyaki Shadary azala président de la République déjà ntango. Mais batiaki ye de feinte. Eyelakisa sikoyo nde balobaka avenir ya mwana yo, mwana mpe na moboti na ye ti. Tala sikoyo mutu oyo ayaki koremplacer mutu Kabila, longo baremplacer Shadary. Donc ezolakisa ke mpe Shadary azalaki clair: je veux faire la continuité ya Kabila. Donc ye moko na Shadary abandi koyebisa peuple congolais na campagne ke soki moto afingi mama na ye, finga ye, finga yo mpe, finga ye mama na ye. Donc na nature na biso, ya biso Babantu, déjà biloko wana tozalaka nango te. Azalaka ministre abi azalaka, donc oui, ex. Actuellement azali ex ministre ya Intérieur, mais passeport diplomatique ata mona raison en qualité de qui? Secrétaire à PPRD? Est-ce que PPRD Kaye alobi, azoloba ke ye aza na tout le pouvoir, akotambola na passeport politique, eza problème. Le roi aza na tout le pouvoir, fallait amata avion. Asa alekaki mpe déjà. Moi bakitaki eti. Alekaki, asa aleki déjà pour voir que même l'aéroport, il y a pas vraiment assez de contrôle pour la fille à comprendre que non, certains aza na usage de faux pas kitisa. Eza kaka na badongolo miso na bainfiltré bana kati aéroport ya Njili ti lelo. Bato mentalité kabilino elongwa bango te. Bakabiliste baza ebele na mboka oyo. Moni bato balia mbongo ya Kabila, eza mbongo ya makila, mbongo ya makila. Bakongole barosi Ntimanga bakufa, balik bakufa, baThérèse Kapangala bakufa, baHussein Ngandu bakufa, baMamadou Ndala bakufa. Makila ya bato wana ekomaki koganga. Mbongo ezali représentation ya démon qu'on appelle maman. Donc soki olie yango, yo ozoposséder esprit ya Nzambe te, oza image de Dieu te, image ya mamo ekodominer yo. Voilà pourquoi bato nyonso balia mbongo ya Kabila, mpo eza mbongo ya makila, bakóma na singa na kingo. Soki amoni mutu moko boye, officiel moko boye akinga kati, aleki mpo na ye, amoni donc le roi, Nzambe moko boye. Heureusement qu'il y a une fille oyo abisaki Shadary na obeti oyo ondima te, ayekita, aza mpe na 25 ans, abotoli ye na Marcelin Shishambo bapasseport na bango diplomatique. Bato basi balongwa misala, bokoma bapassionné, bokoma baretraité. Voilà. Papa na ngai, bino boza bachômeur. Wetchi kutu journaliste aleki bino. Shadary asalaka na PPRD. Soki PPRD bakomi kodélivre bapasseport diplomatique, il faut tolandela yango d'une manière judiciaire. Soki tomonaka contrôle eza te. Mais yebisanga, ministre ya Justice aza moto awapi? Ya FFC, mutu na bango. Mais ce que FCC ezodomine ensemble. C'est bon, c'est parce que Nanga ezali cope ya Corneille Nanga na Kabila. Kabila ayebisaki Nanga boye: Nanga, omoni allure tookende yango na mboka oyo, peuple congolais alingi nga te, parce que nasali bango boye, nanyokoli bango mingi. Peuple lelo ase réveillé na pongi oyo nalalisaki bango e naye kocomprendre ke nakorisquer nakufa. Tika nga na organise baélection, mais na baélection na koorganiser, naocréer deux camps. Camp moko komona yango Lamuka. Camp wana elamuka, nakoyebisa bango: bozwa lar bino, bolobaki tokokende élection na machine à voter te. Pourtant bokoboycotter baélection, tokozonga na kati ya mobeko likunzi ya mboka babengi Constitution de la République. Ezoloba que le président reste en fonction jusqu'à nouvelle installation. Kabila alobi: ngai na korespecter les accords et na korespecter Constitution. Respect ya Constitution ezalaki troisième mandat, na kobriguer yango te, na kotika. Azwi élection, alobi: ngai natiki na limisi dauphin. Mais Lamuka kuna babis wana eza machine à voler, tokokende baélection te. Ekomaki kutu ke même Fatshi mpe azalaki quand même envoûté. Ntango la base a compris, nde Tshilombo aye koyebisa base ya UDPS ke avec ou sans machine, nous irons aux élections. Kondima yango ekomaki lokola mwa singa na kingo mpo na Kabila. Kabila bi: ah, bato faki baboycotter moko déjà esa ndimi, lokola bato bandimi, tokomi bloqué. Et puis parti moko eza parti historique, 37 ans d'élite, ya facile te. Que dois-je faire? Nanga yaka soki motu oyo mpo nayebi ka organique ya Shadary, mpo Shadary aza na eloko, talaki ndakala. Fayulu mpe nde natiaki le roi dauphin nanga kuna. Fayulu mpo akoka te. Soki Fatshi agagné, botikeli fauteuil présidentiel na ye, mais yosala bamécanisme électoral de façon ke Assemblée nationale biso togagné yango, parce que la loi elobi que le premier ministre abimaka issu ya majorité parlementaire. Donc à travers Assemblée nationale babimisa premier ministre te. Babimisa premier ministre, stratégie na bango ekozala ke biso sikoyo tosenga Félix tokende na cohabitation. Donc tokende na cohabitation, Félix afana na ndenge na ye, biso na ndenge na biso, mpo tobloquer ye ndenge basalaka Kasavubu na Lumumba. Ntango déjà ekobima, crise ekokota, bayebisi sikoyo bagénéraux na chef état major général oyo azalaki à l'époque arécupéré mboka ndenge Mobutu azwaka mboka na 1965. Moni cope nde ezalaki ndomoni. Nanga asali bamanœuvre wana tutututu et ensuite Tshilombo ntango acomprendre yango, abite tokenda cohabitation te, j'accepte de travailler avec vous, avec la coalition, la sagesse politique. Même sans machine à voter, tokende élection. Ntango kaka bakei boye, anga boma, anga boma, anga boma bango. Fayulu fimbu, Shadary ko tobeta lisolo te, l'échec ya bato tout, parce que banda po Shadary ayebaki ye mdoma président, ayebaki bana Corneille Nanga. Mais azalaki sûr parce qu'il était le dauphin, parce que azalaki trop sûr, bazalaki ka nyonso ezalaki na côté na bango. Bango ba trop sûr nde basimba motu. Ayebaki Kabila moto amisi mbongo ya campagne, Kabila moto aorganiser baélection na mbongo ya mboka, Kabila moto anome Nanga, anome baprésident Cour constitutionnelle, baa na la police, baa na Mura, baa na FARDC. Ye leader mokolo yango asimbi champagne aomela, Kabila mpena abenga ye opoli atya mpena ba Shadary asala fête, ye président de la République na famille na ye, avant bapublication. Abanda obenga Nanga na téléphone, Nanga okoseki te, ezalaka makambo ya match ya bien. Je comprends parce que ntango babeti carte wana, c'est le seul président oyo azotravaille na badifficulté banda Congo ezala Congo, eza Félix. Moto akosa o te, azotravaille na badifficulté moko impossible. Nga na obenge singa pakebo, aobenda masuwa tu. Bitumba nyonso Félix azobunda eza mokolo Félix ayaka a na Stade Martyr, azwi mboka, apesi na Nzambe. Na Nzambe. Mobutu azwaka mboka oyo apesa na primacour ya ye moko. Mobutu ayebisa bayi mboka bazalaka bapère na biso et s'il faut signer l'impact avec Lucifer mpo na kimia ya mboka oyo, je le ferai. Yango amibengama ye le roi d'Israël. Abandi komibenga. Lelo aza na Maroc, 16 personnes bakunda ye, histoire eza su te. Azanga ata lelo statut. Ozomona eye kosala ke Tshilombo atali ke papa Ale Moloto abunda mpona kobondela Nzambe asunga mboka oyo. Sauvons le Délivrance Congo. Ezoya te. Bapase Congo pour Christ, basala esimba te, bakampa na ndenge na ndenge. Tshilombo aye kozonga, aye kocomprendre que le pays a été vendu par une autorité suprême du pays. Alors la personne qui peut récupérer le pays doit être encore une autorité suprême. Lokola ye ayaki likolo lokola autorité suprême, ndomona azwaki mboka, apesi maboko ya Nzambe. Ntango apesi kaka mboka na maboko ya Nzambe, mboka esali. Ezala facile te mpona mboka oyo ezonga na baplace oyo biso tozolinga ezongela, ekozwa Nayebisi yo- fati temps. En tout cas, ekozala facile te, comme tu as dit, tu as raison, mais il faut reconnaître que ezali difficile mais impossible te. Car l'impossible n'est pas le nom de Tshilombo. On se comprend. Problème eza kaka Corneille Nanga moto azwaki carte mabe, parce que Corneille Nanga azalaki na mposa kosoutenir Barwandais ki Bacongolais. Comprenez un peu ce que ça fait. Alors aujourd'hui, nous, on a vu que il faudra encore soutenir le président de la République actuelle, parce que c'est un frère congolais. Yebisanga, banda toza na mboka oyo, Kabila oyo ya mwana oyo amibenga Kabila, eh? Voisin na ye, kombo na ye opesi, bakula na bango. Kabila yaka na mboko na 28, atalati buta mbula, asalela biso discours ya prêter serment. Aza congolais. Akoma congolais parce que bapesaki nationalité congolaise. Tshilombo auti koloba yango ye moko, président de la République, kuna na Londres, ke voilà, bato wana baza bandeko na biso, Banyamurenge baza Bacongolais, parce que Mobutu na 71 apesaki bango ordonnance moko eza kopesa bango. Affaire ya Nyamulenge wana, pourquoi le président défend ça? Parce que maman première dame aza, aza du côté de Nyamulenge. Bon, mama Denise azalaka Mushi wa Longo. Problème ya Bacongolais ezali étymologie des mots et puis la définition, ainsi que koluka kointerrogeaka mingi histoire. C'est ça. Aza Mushi. Nga nayebi Barwandais oyo baza awa, neti chef état major général ya mboka oyo, Célestin Mbala, mwasi na ye aza Rwandaise. Ozo comprendre? Eza na makambo. Général Mbala, ndenge aza na ye bongo, kozala Tokozala ata na 30 à 40, Nalobi, 30 ya Barwandais oyo baza na kati ya ensemble, oyo baza na batitre élevé na makambo ya politique, ya baza tellement ebele. Problème eza nini? Kobala Rwandaise ya mabe te. Barwandaise baka kitoko, baka belle de taille, de figure, motakoso te, basi kitoko. Mais problème na biso eza que quand le pays est infiltré par le Rwandais, bake na kati ya institution ya mboka wana, biloko ya mabe. Kopesa moto nationalité congolaise ne pose pas un problème, parce que c'est quelque chose qui est garanti dans la Constitution de la République. Moto soki akimi guerre na mboka na ye, aye awa, asenga azwa nationalité na biso, topesa ye. Mais kokomisa ye lokola ndenge bakomisa mwana oyo ya nani, oyo oyo ministre ya komona oni ya soki réforme institutionnelle oyo, Ruberwa, comment est-ce que un Rwandais oyo kokoma na kati ya institution ya mboka? Là, ça tue directement. Ça prouve que le pays ezali quand même infiltré par des étrangers. On peut gérer que le pays par nous-mêmes, les Congolais. Il y a plein des intellectuels, il y a des Congolais baza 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 na mitu ezosala. Mais le mal en est que Barwandais kokoma na niveau wana nde mabe. Mais kodéclarer mama Denise lokola Rwandaise, tosengaka nde kaka baélément de preuve. Omonaki Congolais akoya nango te, ozomona. Donc s'il faut parler na makambo etali Shadari, Shadari nous avait promis que soki bakangi moyibi ya Albert Yuma, affaire ya 200 millions de dollars, soki balobi bakanga ye, ya kotelema mpo baparalyse mboka oyo. Parce que mwana mwasi ya 25 ans arécupéré Shadari, akitie na avion, abeti ye gogo, abotoli passeport diplomatique. Shadari ateli koparalyse mboka te. Ça prouve suffisamment ke bayaka na baesprit moko ya koluka kosala baguerre moko psychologique pour mpona kodéranger d'une manière psychique ya bato. Papa Elonga, quand est-ce que mariage oyo ya FCC na UDPS ekosila? FCC CACH, mariage ekosila, je pense ezali le 15, le 15 mars, selon peuple congolais, parce que le dimanche nazalaki na martyr, yango ndenge peuple congolais oyebisanga papa Elonga. Baboyi mariage. Félix afanda na ye lokwa ye aza na posa ya bato wana, ye afanda na bango. Mais biso tolobi tozoya kodissoudre parlement le 15 mars awa na Assemblée nationale. Bakobeta 3 semaines, balosinale kaka bamare ke yela biso kaka fufu na babougie mpona kolala kaka libanda awa. Donc député national moko te akotya lokolo kuna, kobanda na ye moko Jeanine Mabunda, Jean-Marc Kabund, bango tu bapere wana tout. Donc peuple congolais alobi tokolingi toyeba soki bato baza na Assemblée nationale, biso totinda ye bango. Alors pour voir si réellement totindaki bango, tolongola nao bango, todissoudre parlement. Parlons de la dossier de maman Janine Kabunda, ma propos na ye par rapport à ça, en présidente de l'Assemblée nationale. Je suis désolé, comment Janine Mabunda lokola une autorité ya mboka oyo, deuxième personnalité après président de la République, akoma na niveau ya korecadrer président de la République, c'est quelque chose ezali difficile à avaler. Tu sais, Janine Mabunda azali juriste. Nga nakopesa Janine Mabunda leçon morale? Leçon morale te, jamais. Te, jamais te nakopesa ye, parce que ya leçon na bandi otiango jamais te. Soki otiango jamais, moke mabe. Ayebi bien, Mabunda ayebi bien que institution président de la République na bokomisa Félix le roi une personne, parce que c'est institution, décret, pardon, ordonnance présidentielle, discours ya président de la République, tout ce que le président de la République asalaka ezalaka jamais comptable ni évalué na niveau Assemblée nationale. Comment est ce que Mabunda na niveau oyo aza nango, na confiance oyo président apesaki, likambo ya parité oyo batya mpe bamama kote kuna, Mabunda ake na hémicycle ya Assemblée nationale pour recadrer le président de la République? Ça dérange. Et aujourd'hui ekomi kocréer bango baproblème. Nga nayebi ke eza maloba euti ekinga kati, basaki eloba parce que yo koza wana, mais babomisi mama bato, babomisi ye. Soki loba bina oloba te, nakangi monoko. Siko ndenge akangi monoko, le peuple congolais asiliki. Asiliki Mabunda. Sikoyo akomi na problème ya peuple congolais. Pourquoi président azoloba te par rapport à ça? Kabila kanga biso kati 18, azala oloba. Eloko esalaki Kabila kanga biso kati mboko pendant 18, na babemba tu na kati, na papa Etienne ye moko na kati, bato tu bafayulu bakanga biso kati ya 18 apa Kabila. Mpo nini alobaka te? Le bien ou le mal, tu sais même pas est ce que asepeli to asepeli te. Omoni, balobaka le silence, c'est la force. Bato balobaka mwa trop, eza bato bakendaka mingimingi na échec. Pourquoi? Parce que aza na facilité à se dévoiler. Ozomona, tu le comprendre que système wana ya silence ezalaka important. Il y a un adage qui dit, un adage qui français qui dit si le silence, on comprend, on a quelque chose, tu trouves que le silence eza na valeur koleka maloba na yo, tant mieux, c'est terre. C'est terre. Donc c'est dans ce sens là omoni président de la République a gardé silence parce que azwi Bakabwana. Est ce que bozomona te na 2023 UNC ekozala eloko moko danger? Parce que cette mariage aussi de UNC avec FCC, faut tondimaka ezali ke dans 2023 ekozala biso danger. Oui, boyokani ya Félix oyo azali président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na mwana mboka directeur du cabinet na ye Vital Kamerhe, bayokanaki bien ta bakendaki na Nairobi ke basali coalition na bango ya cash mpo bakabola 5 ans 5 ans. Bandaki koengage les deux partis politiques. Premier parti politique oyo akoya na soutien ya monene ezali UNC. UNC aya kosoutenir UDPS. Après avoir kosoutenir UDPS, UDPS na retour, soki Fatshi akomi président de la République, akomisa Kamerhe premier ministre. Esali ke nanga abeti carte na ye, Kamerhe moya premier ministre eza te, nde bazwaki batie derrière du cabinet. Après 5 ans, selon les accords ya Nairobi, UDPS doit soutenir Félix Vital Kamerhe po azala président de la République. Maintenant, je me pose la question: le pays comme la RD Congo ezaka na deux partis politiques ya minene te ke UNC na UDPS. Alors soki esali ke peuple congolais na etandi na ye mobimba alobi ke Fatshi beta 2 ans. Parce que ça fait la constitution, akobeta mpe 2 ans. Oui, yebisanga soki Kamerhe osali, soki peuple congolais Yango tozolobaki na 2023 ekozala danger te? Te, danger eza te, danger eza te. Eza possible Kamerhe yebisa Félix: namoni lokola peuple alingi yo, me nga mpenga akenda ndenge na nga na se retire na yo. Pourquoi Kamerhe akosala politique? Eza lokola carrière na ye te, aza na droit ya koluka bakóma na présidence. Kamerhe abunda na ve Etienne, abunda na Kabila, bima troisième. C'est pour te dire kaza mpe makasi teke bokokweya mais telle condition. Kamerhe comprendre ke soki esengi Fatshi ayeka na nsima Fatshi mpo na intérêt ya mboka, si réellement si bana posa mboka oyo ebima, tolongwa na kati ya bacrise oyo, tolongwa na basituation oyo. Président de la République azolinga nommé bamandataire, est ce que FCC ozala d'accord? Eloko bango nde baoluka yango wana. FCC bo makasi, banégociation so babenga cash, eza likambo mandataire public. Cash babi tokoya nano te mpo bazozela dernier coup de sifflet. Palais wana ezalaka palais du peuple, donc ndako wana eza ndako ya peuple. Peuple sikoyo nde arbitre. Kasi minute oyo, na minute oyo nazoyoba na yo, baza na centre Nganda, bakendaki koévaluer un ya mokonzi ya mboka. Bango tu bayeba ndenge nini bakoarrêter bastratégie. Lobi deja nandaki mwana mboka Jean-Marc Kabund. 3 jours de réflexion. Nazoloba na yo, bato mayele basangani mpo na intérêt ya Congo. Babeba ça 3 jours de réflexion. Kabund alobi il y a pas de négociation ni de rencontre parce que c'est important te na moment oyo. Faire le bien, c'est bon, mais pas au bon moment, c'est mauvais, hein. Ça fait partie na ba na ba na ba na ba dicton français. Alors si c'est pas le bon moment peut-être ya koyeba kosangana mpona koluka komisa mandataire public, Néhémie Mwilanya afanda na ye. Te, ye azolinga asangisa. Ye nani? En qualité de nani? En qualité de nani? Alinga asangisa FCC na Soki aza coordonnateur ya FFC kuna, batika na complexe scolaire Kinga kati na bango. Comment est-ce que Néhémie oyo aza congolais? Ah, nga nayebi te, nga nayebi te, nayebi te. Baza bato oyo baolukaka mboka ezala na epela moto. Tala mpasi batiki, batie biso lelo, batie biso dollar. Dollar ekomi na niveau nini? 17 500. Bientôt 18. Ata kutuka, ata kutu batia yango 3 dollar, ekomi na 30 soki. Mbongo emonana te. Bato bapiyaki mboka, bagarde mbongo na poche. Yango omoni esali ke dollar emata, bake korécupérer bacompte bango na babanke. Toyebi bastratégie politique. Mbongo ecircule te. Bamende, baboshab, bashadary, ce sont des Congolais oyo balingaka Congo te, balingaka baintérêt na bango. Yango moni ngai abenga bango bapoliticien na place ya bapoliticien. Ozo comprendre? Parce que eloko ngai namonaka ke Kabila aza makasi. Dans quel sens? Kabila, avec son intelligence, il a eu la possibilité de transformer un professeur de l'université en mouton. En mouton. Alongoli na professeur Bahati Lukwebo, professeur akomisi etaba. Alongoli mpena professeur lokola Evariste Boshab, alongoli professeur ya université, akomisi ngombe. Donc le professeur n'a pas la possibilité de faire enjancer son intelligence ou miser sur son intellectuel sur le plan progression ya mboka oyo. Il a la possibilité de réfléchir comment est-ce que akofaire agénuer mboka mpo na profit na ye na occidentaux. Tu peux imaginer, tu peux imaginer. Nayebi makambo nalobaka esepelisaka bato ya mboka oyo te. Balaki nga mpe deja liwa. Naza koloba, papa, soko bominga Kongo echange te, moloto bomoi mpona likambo mboka. Rosi Cimanga bimaka, boboma Rosi Cimanga. Lelo nga na oloba, soki naleki koko na nga na age, nakokufa kaka. Donc soki nakufi mpona baintérêt ya mboka na nga, parce que je défends bacause moko valable, naoki même lola. Ozomona, le Congo ekomi na moment oyo soki ozobanga kaka mingi, mboka eyeki na kokufa. Il faut kodénoncer les antivaleurs. Ozomona, nga napesaka Kabila, nabetelaka Kabila maboko mpona deux choses. La première chose nabetelaka Kabila maboko eza que abloka code minier, mais na suka, ntango akomi na suka, akomi fin mandat, abloqué code minier, esaliki mindele baosouffrir, bazolela lelo. Sur le mopa aboyi kofungola yango. Ya mibale, pour la première fois tomona élection 2006, Kabila moto asali yango. Quand même, faut te reconnaître yango. Ozomona, 2011, malgré azalaki kaka kotriche, mais ye moto aye nango. Lelo mpe oyo tomoni mpe ndenge opposition bazwi pouvoir, Kabila mpe na Shadary bapoli quand même bien, quand même bien. Mais bacongolais oyo baza koenvahir Kabila, ce sont des mauvais Congolais. Ozomona, bawela bapropre intérêt na bango. Nazotuna, moto lokola Mende, oyebisangaki alternance na mboka esalemaki? Esalemaki te. Pourquoi? Parce que alternance esalemi kaka na niveau ya présidence. Kabila longwe, Félix a remplacé Mende. Alongwe ministre, akomi sénateur. Wana alternance oyo Thomas Luhaka alongwaki ministre soki infrastructure, akomi ya universitaire. Bozwi Willy Bakonga, balongoli ministre ya sport, bokomisi ya enseignement primaire. Alternance etikali osalema te, esali bapermutation sur le plan ya bainstitution. Mpo ani te balongolaki Mende, baremplace nga, bolongoliki mbuta gouverneur, bokomisi sénateur. Omonaka alternance na mboka etikala kosalema te. Yango ni peuple congolais azosouffrir. Mwana mboka Elonga, Thomas Luhaka lelo akomi ministre ya enseignement ya universitaire, plutôt université désordre kobanda na campus ISC. Je crois bamarchaki hier, eyindaki vraiment. Je crois université ya nini oyo ya baingénieur ya banini, IBTP, non, IBTP te, oyo ezalaka kota Ndolo, ISTA. Lelo naokaki bana ISP batindeli nga message. Lelo tour na bango, tozokende wapi? Minerval de 160 $ à l'ISC à 400 quelques de dollars. La médiocrité oyo kaka Mosengo cardinal. Tout ça, c'est Otumba. Nalia na mongala. Olia, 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 olia déjà ngulu. Naza mongala. Na sombo. Olia mpe lion na ndako ya Félix, owuta mpe lion ya kotumba. Biloko nyonso bato baliaka na ndako ya Félix ezali. Félix lelo azobunda bitumba ya kozala président de la République te, parce que il est déjà. Soki lelo azwi lelo décision koloba que je quitte ce pays, je démissionne, il sera le premier président oyo akokota na kati ya baarchive artisanal na mboka oyo, koloba que voilà un Congolais oyo lelo acomprendre que naza na impossibilité ya kotravailler, à démissionner, parce que balongwaka te, fo bakufa. Il sera le seul. Mais ye ntango alongwe na famille na ye, bakufa pauvreté. Aujourd'hui Félix wana bazofinga Fatshi wana, azobunda etumba ya mboka, obunda etumba na ye te. Mais sikoyo badésordre nyonso to Bazomiri ye te. Eza na kati ya mois de janvier mo teke eza koannonce ke bana bako, les étudiants bakosala année blanche, po jusque là bazotanga te. Tata wana ya ministre wana, je connais le Congo. Thomas Luhaka, yo oyeba Congo, oyeba yango na forme nini? No comprendre te. Congo oyo oyeba, oyebi yango ndenge nini? Yo moko oleka na banc de l'école, oyebi auditoire ya université, oyebi mpasi ya kolia na mwa quelque chose na bistrot. Tout Tu à sais fait. comment est-ce que tosomba syllabus, oyebi lisolo ya branchement. Ye kuta yebi soki occasion ya kotanga bourse ezali kobima. Lelo aza ministre ya enseignement supérieur universitaire. Est ce que bourse ebimaka? Qu'est-ce qu'il pose pour ça? Comment est-ce que tu veux encore nuire les étudiants, bato ya kopesa biso avenir ya lobi? Age oyo akomi nango, soki tobakiseli 15 ans, Thomas Luhaka akoma na age nini? Akoma na age moko basi akomi déjà affaibli. Mais la jeunesse ozoluka atorturer lelo na kati ya université, bango bato bakozala na institution ya mboka. Vous comprenez? Mais c'est ce que ça fait. Moi, je demanderai aux étudiants. Moi, je suis un étudiant, je connais les choses, comment ça s'est fait. Les étudiants, c'est leur droit de réclamer minerval. Baza na na droit ya kodéclarer frais académique na bango. Kouta na 100, komema bato ba 400, c'est quoi ça? Avec na salaire nini? Aujourd'hui, na mboka oyo, il y a pas des entreprises. Félix azo voyager tout mois mpona koluka bainvestisseur. Bainvestisseur mpo baya entreprise. Le parent baoteka lelo mapa, bamama na biso baoteka ndunda, baotangisa bandeko na biso mibali. Alors na bacondition wana, yo yo lala, olamuki, omati na yo frais académique. De 160 à 400. Po mwana na ye atangaka awa te, atangisaka bana na poto. Vous comprenez ce que ça fait? Je demanderai aux étudiants, naosenga soulèvement te, mais baréclamer droit na bango. Baréclamer droit na bango. Mais mabe moko eza, so bazoréclamer droit na bango, la police ezoya, ezobwaka bagaz, ezobeta bamasasi, c'est pas bon. So bato bazoréclamer droit na bango. Soki masasi mabe, koréclamer droit, balobaka bien, balabala, c'est une voie qui permet à tout Congolais akende koganga mpo azwa solution ya likambo na ye. Soki baétudiant bakosala marche, bake kodépose mémo na bango liboso ya ministre ya enseignement supérieur, wana c'est pas un problème. Mais soki bakosala pillage, wana eza mabe. Vous comprenez? Batumba, babuka, babebisa, wana eza mabe. Soki bango kende kobima libanda ya badroit na bango mpona kosala réclamation na mémo na bango eza te na maboko, général Kasongo Silvano aza na droit ya koyeba kodisperser bango. Mais na bagaz, na babale réel te, obeta bout portant boye, obomela biso d'étudiant wana, ecrée mabe. Mwana mboka, tozochite déjà, tokomi vraiment presque, bazosignale biso déjà minute ekoki. Est ce que ozocroire mpenza que le président Fatshi akodissoudre Assemblée nationale? Na bandeli koloba likambo ya dissolution ya Assemblée nationale oyo epai ya Fatshi, kocroire eleki mpasi, parce que je connais pas ses intentions. Je connais pas quelles sont les difficultés sur le plan politique azokutana nango na barelation na azosala libanda, na relation yango na kati awa. Ozo comprendre? C'est que moi je sais, c'est difficile, mais c'est pas impossible. Difficulté ya liboso eza ke naondima te ke UDPS akopesa président Fatshi 300 députés. Naondima te. Lelo ka dissoudre parlement, tokende na 3, tokende l'espace ya 3 mois, président de la République a organisé élection anticipative selon mibeko ndenge elobi. UDPS ebimisa na 300 candidats députés valables oyo baodefendre mboka, na ndimi te. Ntango mosusu eza place oyo Fatshi azofanda, azobeta machine, napesi bango kaka 10 ministère. Lelo bakomata ti loba na sanzela. C'était. Sur 300 députés, est ce que bato mpona bakoya kodefendre lobi mboka ezosali mwa ndenge moko? Mais soki bazwi temps ya kose conscientiser, bacomprendre que c'est le moment yango tosauve mboka na biso, président peut dissoudre. Mais soki adissoudre pe te, peuple kongo azodissoudre na ye mboka ye moko. De alobi yango le 15 mars, bakozala wana palais du peuple, mabunda kota te, ata député Te moko te akota. Donc dissolution eza déjà na voie ya Ba peuple, peuple, voilà. Parce que la souveraineté, en réalité, selon la Constitution de la République, revient au peuple. Donc le peuple a récupéré tout en main, eza baresponsabilité na ye. Soki ekozala na crise ekoya, on accepte, parce que Congo ezovivre le roi déjà, toza na kati ya crise. Il y a un philosophe alobi: vivre dans la misère, souffrance de maladie incurable, c'est mourir deux fois. Nde toza boye, toza kokufa. Okoimagine, en plein 21e siècle, pays le roi Congo oyo coltan, cobalt, diamant, cuivre, manganèse, uranium ezalaka, pétrole, mabele ya kitoko na zamba, bateka tomate nzanza kokata. Okata 200 francs congolais. Est ce qu'il y a na sens? Okoimagine genre mboka oyo, policier akende patrouille, alati ketch. Ketch. Policier alati ketch, ake nango patrouille, omona genre mboka. Mboka elonga. Toza na insuffisance ya makambo ebele. Bandeko, omeka ata kovoyage, soki okomi ne fût-ce que kaka awa awa na Tunisie, awa kaka na Tunisie to na Maroc, nde tocomprend ke mboka esimba te. Okoma nga kutu naoloba bien te, okanoba makambo mosusu kutu. Donc bato bamutuna, mais oyo abe liboma te. Abe liboma. Voilà, tochite na biso na question oyo asuka, juste une minute po toclôturer na biso. 2023 bientôt, est-ce que Martin Fayulu arotika makambo aoréclama vérité des urnes te, azela kaka 2023 mpo atia lisusu candidat mosusu? Te, nga na osenga Martin Fayulu atika te. Vérité des urnes, Martin Fayulu aosenga, ayebi ke moto apesa aza te, mais eza langage oyo ekoservir biso na 2023, ke ntango tokokende na baélection, tour oyo élection ya solo, vérité fo ezalaka ya urne, eza so bavérité bananga te, bavérité bakinga kati te. Omoni langage wana, tokolobela yango na biso bato na bato balingaka Fayulu te, bakomosenga vérité des urnes wana. Mpena nayebisa eke atika komba wana te, aocombattre, aloba yango mpo 2023 vérité ya urne ya solo mpenza fo ebima. Ozomona, tolingi mpe ntina badéputé mpo nga ba 2023 na bapostule, vérité ya urne ebima. Ozomona? Donc fo ezala sikoyo bongo, atika na ye komba te. Ndenge asengaka vérité des urnes, moto akopesa yango na mboko azalaka te. Moto akaki kopesa, Cour constitutionnelle ase affirma Félix Tshisekedi le président de la République. Ozomona, Fayulu ye moko mpe ayebi ke Félix Tshisekedi président, mpo bana ya Fayulu awa na collège Boboto baya. Baya classe, fayela ofite bango minerval, bayebisi te baotanga ya ofele. Tshilombo moto alobaki oya solo, arécupéra mpe mwa 2500 $ na atia na poche, acomprendre que Félix atie mpena gratuité d'enseignement, bana mpe bazotanga ya ofele. Voilà, mwana mboka Elonga, on est arrivé presque à la fin vraiment de cette émission. Je sais pas, tu as un mot à dire par Je rapport demanderai aux Congolais à la, d'être Congolais, à la toujours- population. Voilà, peuple congolais, libanda to na kati, tozala toujours unis. Nga nasengaka Le 15 tosangana toya. Te, nga nakosanga, nakosala campagne wana te, s'il vous plaît. Obana soulèvement populaire Osenga yango. Voilà. Voilà. C'est comme ça. Peuple congolais, je vous demanderai d'être unis avec la convergence des idées et non la convergence des pensées. Parce que ceux qui vont penser, ils ont dispersé, ils ont la capacité de gérer mboka oyo. Et ça, n'a pas au moins degré, doit être DV loterie. Au moins, est-ce que 2050, il y aura des Congolais dans mboka oyo? Mboka eleki pasi. Tala. Akende ne kaka te États-Unis oyo pasi eleki, alors rien ne change. Cordonnier, awa na Ah, Kinshasa. ah, bazwaka kaka. Eyebi ka longwaki osalaki cordonnier na Brazzaville ya siko nakasi kuna okoma ata soki nani ozaka cordonnier atelaki minzala. Voilà, on est arrivé presque à la fin de cette émission. Napesi mbote te, Pesa mbote te, tolingi napesa mbote te. On est arrivé presque à la fin de cette émission, mais topesa na bambote, mais lokola biso wana toyaka bamongo, topesa babokulako bazolanda biso mbote. Opesi bokulaka nini mbote? Bienvenu Liyota Nzoli ya oyo ya ngai, napesi ye losako ndenge tolobaka epai na biso. Nayebi kazongisaka omanja akombakela bakokelo bi. Okopesa nani lisusu losako? Te, binoel, binoel. Nani lisusu bokulaka nini lisusu? Pembeni ya coach, akomaka coach Elbovi Elonga, stata coach, aopesa coaching mpe azopesa bastratégie. Donc mama yango ekendaka bongo. Noela Mutombo ya yo yango wana. Pourquoi pas napesa Marie Claire Chango depuis Paris, Motebele, grande sœur propre, papa na nga na niveau ya Allemagne, papa Marcel Kazadi, motema mama, mama Dudu Kazadi, bambote ebele. Papa Félix Kadima, nga bengaka ye ndoya mokonzi ya mboka na niveau ya Suisse, motema mama Janine Kadima, napesi mbote ebele. Oloba peut-être on a débordé na soki wana. Voilà, napesi mbote na ngai na bokulaka losako, balobi Alexis Chikamba. Voilà, bokulaka Alexis Chikamba, bambote ebele. Sans oublier bokulaka Pierre Elvis, balobi ye moko BTV3. Babokulaka nyonso tu bisika boza, napesi bino. Sans oublier bokulaka Robert Itengo, bisika ozali losako. Ya papi Mikombo, chef d'état major, mon soldat, natelemi kaka na ozela okitisa repo 200 euro, esalaka nga bien. Bokulaka lisusu Repo ezalaka 200 euro? Repo Yo longwa ya papi Mikombe, chef d'état major, mon soldat na Namir, naza kaka boye, nazozela okitisa nga repo. Bokulaka Alexis Chikamba, losako lisusu ya yango wana. On est arrivé à la fin de cette émission. On se retrouve la semaine prochaine avec un nouveau numéro. Bye.